Déjà, on a dit maman 12 personnes à jamais. Bola la kawa. Obi? Ouais, la YouTube. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, bona. Boka mon maquillage, moi, merci nzamba komisi biso na 2000 nzamba bolingo. Boka mon maquillage, te poto te mboka make-up. Poto mboka make-up. Donc, vous mettez ça dans maquillage. Donc, au tissu 2019, nzamba za malamu. Azabolingo. Azabolingo. Côté 2019. Non, mais bon, tu as le nobolier beau, ils ont problème terminé. Oh. Mami nya ba dit mambo, to liana no, to nini. Problème a été to lia ka boy. Bon. Zamba madame. De côté 2019 enfin. Merci Seigneur. Ma bonne guérison à mon papouche, héritier Wata Toto ya temele kuda. Moteme pasuki. Moteme sopela la makanisi la yo. Awayo sokende. Hey, zombie. Bobenga te, bobenga te, bobenga te, bobenga te. Lelo eza ya appel te. Lelo ya appel te. Appel te au sang peut-être lobby, soit après lobby, jour, mikoloya. Donc, bobenga te. Ma bonne guérison, mon papouche Wata Toto, au Aza na hôpital depuis hier. Aza hospitalisé. Donc, excusez-moi, na bana braza. Parce que lobby, le premier, il fallait qu'il a dit moi, t'as mon bimba, et bien, t'as na braza. Malheureusement, que bêta qui est sous-souté parce que dans la autorisation pour la team mon bimba, ça. Le temps, bon, c'est l'autorisation en haut, et ça, il peut que, je quand tout. Et ça, qui est pas push, tout, il a été mérité, moi, fièvre, moi, grippe, donc, à se retrouver des tours, à l'hôpital, et puis, oui, il y a une connexion. Donc, on a une connexion, donc, on a appel normal. On a un appel normal. Donc, on a braza, en tout cas, prochainement, quand on a mois de janvier, au janvier ici, là, quand on a janvier, en tout cas, héritier, à honorer parole na ye ndenge alobaki ofete na bino 2019 akota na bino elongo donc acréé ka date moko wana déjà donc bokosepela donc babonne guérison à héritier Wata mouche. Donc voilà, nazwi moi bapel message, je crois il y a partout, il y a dans le monde entier. Ngamokopi natala ye video yango balobi boye pour moi moko asuka ere nzambe ojuge biso tozala na mama te, ozala na papa te, okozala na leki te, ozala na motu te. Koloba nde bato mosusu baoloba nde bacamarade to bacollègue mosusu Germaine Olungu la présidente, maman présidente Germaine Olungu, je salue Blandine Omar et la présidente internationale. Koloba keza Karine Mokonzi mutasali boye. Karine Mokonzi mutunga to Karine Mokonzi, non je m'en fous de ça. Ata boloba échanger na ki Karine Mokonzi te et longa France te meninga ki insonson. Donc, les gens je m'en bats la race, les françaises balobag. Donc, ils ont rapport dans le bateau, ils ont raté et comme trop tard, ma soeur. Moi, le soko koufinde ngozawana. Nazana mawa parce que on a mon moment depuis lobby et les calquizo matizo kita en tout cas choka kinga et puis c'est un mawa. Lelo so kofi mama eba to cha cotisation
tokolata bachemise ya noir barobe noir ekobima caméra ekoya batelefone bato bakosnape bato bazwa bavideo batie na bainstagram facebook batie bato bayoutube mpe bakotisi elingo mpe mbongo. Alors neti nga Karine ezali esengo na nga te namona yo kokufa siko lokola ekozala esengo na nga te nzela eza moko na ekomeli yo trop tard te mpo nayebi place oza nayebi ke otala nano ekomeli yo trop tard te lokola nano ekomeli yo trop tard te mama tika na yo banzela wana ozoloba nakokende mali nakokende kotonu nakokende se solution ezalaki batindela ngo ata na mosika otelema batindela otelema ovanda ta mpo ani baotinda te donc mpona olobake baza limite moto azalaka limite te eza nango kaka nzambe mpo mona kaka monoko na yo moko monoko ezalaki mpona esukisa bato motema efofinga kaka libola mama na yo ya papa na yo ya banani ya bato nyonso lelo komi so na oloba libolo te te yo efoloba mpo yango nde solution yango nde fin suite mpo mona ke okomi na suka exe bate yo ebando conseil yo bagros mo te koloba te oyokila enani mpo mona nzambe ndenge abetaka epui nzambe abetaka moke moke wana eza ebandeli wana eza ebandeli mama kozela te moko mosusu olali lisu moko ebofungwama kozela te koma liboko no moko olingi osimba ta boye eboyi mpo ekoma eza étape par étape mpo anini koluka ya presse ya presse olingi ozala na biloko nyonso mbala moko mama kursi yo na nani biso tosali basuccès totambolaka makolo tokufa ta toliaka na poso kitoko tosali basuccès pendant 3 ans bafingaka voyagera te lio toa na kati ya France bato bakangi minoko oza parmi bato bayoki mpe soni yo ozalaki mpe parmi bato bandala bakokota te lelo omoni ke ozwa même pas courage ya otya fode te na yo moko mak ya yo moko okokopakola te nzoto ekoma oboya mpo ani olingi oleka boye bamona yo oningisa eske oteyama te teyamako yaya so okufi ozana omuta liboso te en tout cas nga naozala parmi bato boyokama mpona okokomona te mopagano akufa na ignorance mpo so yo okufi mpenza ya pe direction polele lifelo donc yo prière kutu yoki osaka na minute eza mpenza osaka repentance sincère en plus oyo ezowuta na kati ya motema nokotala bato tomoni bato ozotala bato motema epasuki bobenga te mwana yamba eza te malheureusement na oyamba te nayebi bato babengaka na bakontikolo bakokipe te kofula ete te eza nango esuma bafula te ya mamba okipe te oyo akozwa yango ndenge azwi je m'en veux pas la res kokufa mama oza muta liboso te ebi visa aningisaka visa mati boye azongi boye akufa eloko echange te bato baliaka bato batambolaka vie ezokontinue bato bazobota toyebi masirika masirika akufa na babiso oyo solo kutu te ke un jour mpe tokóma mpe na posa mosusu tosala mpe mwa théâtre mona lekechu tosika solo kutu te tokenda matanga mpo ani star akufi echange nini elamusa ye te mokili esuka ke mokili etelemi mpo star akufi yango wana bato baliaka bato bamelaka
la vie continue. Donc, et là, qui si que même les lois sont là, tout la mouki, qui s'en kufi. Quand ça que non, pour ça, ma bête pour la qui se simba no kufa te, na biso pe batoto simba ba qui cité suka na biso liwa. Mais kufa liwa mama ya nzambe. Ok, nzambe moi décidé benzi moli mono na kimia. Ko kufa liwa te ya mokili. Ozaki na esengo te oke so liwa ya moto imagine ka so ozolamba ta simo poto ani tangelo ta nde swaka na motema siko okende lifelo moto na moto kawa vino mobimba ya libela na libela po anime po linga kolakisa bato linga kolakisa wana mama mosala bato yango wana mosala bato koloba mosala bato kofinga mosala bato ya donc loko les eza mosala bato yebaki bato balobaka kaka bato bakumisi yo lelo lobi bazala bato ya liboso yo motala bato bando betelo maboko ti bato bando kumisi ye twakane ana poto ya leki yo ye ya kotaka boutique boyeboye mais lelo ya kola na mbeto omona te moko pardon, là, on commence à 50 € pour nous relaxer. On est sous mon tout. Est-ce que vous avez est-ce que vous avez pour bien vous n'abattre pas mon la qui s'abat. Oh yo quand on a tout et puis attends tu as le beaucoup là 3 fois 4 fois oh yate ana ba occupation na yé ana ba engagement na yé ana ba rendez-vous na yé il faut répondre. Donc pour nous vie à moto eza moto ye moko bongola no motema tika distraction pona omona ke yo moko omona ke babikota kota no kota ke eza na sens te o soki oza star il faut oza na bikota kota nani ayebisi yo soki oza star il faut kota bikota kota nani ayebisi yo bikota kota koti lelo soki nango wapi ye moko omona te na peme ekomi ya koluka na vo échanger okomi nazonyokwama nazoyoka pasi te no onyokwami te wana eza ebandeli soki olingi esuka wana mama luka nzela nzambe yo prière na liboso efo ezala repentance yo ifo osengaka kaka pardon yo pardon nano nzambe alibisa yo po bato ya mokili baopio elo te moto ata alimbisi yo opesani yo elo te ya nayebisaka bino biso tosalaka na biso baloyenge na kamera osali mwa badelire no me na cause bagene na biso ekoma noira soki nzambe akoki priere nanga to oyoka ta ya mama nanga aoyoka ya bandeko nanga yoko na famille yo moto koma star moto aloba na yo te famille mpe mabondeli mpe eza te sikoyo yebisa ngai nde nzambe akoki priere moto oyoka ye nani po mono okomi na suka lelo komobwakela biso bakomba bandeko nanga bafrere nanga na pie bango mbote mpo omoni ke bato nyonso obwaka mabanga ere yindeli yo moto aza te famille no baasime quand même bakangi motema bateka kete makila na biso yo moko moni eske mokili esuki ka banimero ka telefone bato obenga komoni ke baoyambo esu te mama pavillon ekufi babuki okomi wana déménager na zoni ndako asika te loba vérité ke nazongi epa mama ya biso moto ando afutela pavillon eske akufi te mpo mona ndenge soki oluki ya presse balobaka diable apesaka babenga yango courte joie oluki succès natambola na mituka chere navanda na pavillon bayemba nganga nasala boye ngai naza na site na ngai mbala makambo nyonso omoi ndenge nyonso mpo mpo omonaka ya diable omoi ndenge nyonso esili na mbamo site mbilinga ekota na site mituka ematiki koya babrike na brike apoto pavie ekomi ya explication ekomi mpo babwakela yanga maladi odéménage osoki babwakela yo maladi kende epa ngangana wana okendaka ye bazongisango retour à l'expéditeur oboya nganga oyo kaka kopesa oko kolongola te non mpo omonaka eza limité moto akozala limité te mama eza kaka nzambe
ato lobi okoloba na bato no balobi o bakoloba nga je m'en fous. Pourquoi ndene biso so lelo kufi na oya et avant kufa na préféré na te ya yo oluka no nzela nzambe tika koyoka mokili soni mama nzimela yesu lokwa mokonzi mpe mobikisi na yo luka nzela nzambe mama obika epa nzambe trop tard ezalaka te eloko grave oyo osaleleki monene na nzambe na moi na nga yango te na moi na nga yango te kande yo moko bandi koconfesse ndambu bikota kote tanke star oso yo kote bikota kote tanke star so pe bato ngo pe koto banda okota ba penza bato makambo solo o bakomi so en bonne santé babikiso okoma bonne santé babalula situation zonga pavillon makambo échanger zongela mituka mata kita sala boy pour mona ki bakomi limiter lelo moto akoza limite te mama ezaka nzambe azanga limite azanga frontière tina mai okota lelo moni poso moko kokochonga ta folie yo moko bana savile j'ai pris des 30 perruques là t'es sous perruque biso to komo la telo a perruque na France mboka na yo komo la telo en tout cas salenga pasi na mawa ngata na lobisa mutu ata mutazini mina mama aussi longtemps que obomela nga mutu te to elela na biso pe lo te ke yo benda ki sak mama pe na bendi to elele mama na osepe na liwano te ese mona ngeza kana mona ko na kwanya yo nga pe na kwanya nga me ozaka en bonne santé parce que so za bien kolala kolamuka espoir eza bible le panier circule encore. Donc tu aussi longtemps dans le kufito zabongo nzamba zo permettre mambwani comme le po yo moko fumula ki porte yo mo fumula porte na kota ndako nganga te internet babwakela na kambasu lokwa mai na kini bino mo bomona ba internet yo moko kutu tema osola na bango omona ba internet nde baza kaka alela ngi mbasu yo kota ndako nganga te mtabwakela mbasu ezote pa mama nzamba za injuste. Aza injuste donc nzambe aza juste ezote parce que so ok na ndako nganga kosimba kisi ofungoli porte d'entrée yamano mon rato ni etie pa nganga total yango même na film ba étranger ya ba Nigeria au côté pa nganga oniati ba bis oh nganga na yo kanga mobile na nganga beso a condition mama to peso kiso moteme pasuki moteme sopela baby antika soko ekomi kilo no kratizo bati ko benga no yambati les deux ayo yambati ba conseil na bobo bobo chaba poche Bible le dit c'est que l'homme aura semé il les moissonnera o yo le lozo sibireza o lonaki obuka ozuka soke pa nganga na nganga koyebisa yo ndengo nyati awa oyeto pe soki si chele na biloko sala boye mais soki obosani kochango na biloko yebaki obela liboma yo siko kamwa ete nganga so esa boye na tiki akoyebiso mama osimba te lokwa makono enyati awa ndengo obima wana oki obela liboma okoma oblige tala vie moteme pasuki oki okota no vie moko oyo ke bakomi kooblige o makambo yo okendeni ota mosu mpona likambo moko okendeni mpona eloma oyebi conséquence nango ti mais ere balaki so conséquence oyebi te nganga na tiki ya biso peke ndenge obima so osimbi yango te obeli liboma okomi oblige kaka osimba mpo otali kaka nabela liboma bona simba ozangi kimia vino ebebi nango epe epanganga ezalaka te lelo okende osimba kisi nakanga mobali esili lelo te et comme après 3 mois au check ici wana au moins ils aussi mais surtout ozongi epanganga ayebi so isusu te ndenge wanga otya na biloko olia tyelaka yango esu na mai ebakisama kaka elala boti kobenganga ko
ebakisama kaka bacondition ezobakisama ndo mona moto akomi ntina niveau aboma baparent na ye ntina niveau bomi mwana no sans oyeba mpo baolakisa te kooboma mwana kuna baolakisa soso omoni soso chuba eka mbeli boma ye makila soso omoni komo balukala motambani yo bomi soso 2 jours après mwana akufi na ndako okokoloba te okomolela mpo monake diable aza na eloko apesaka motu te au contraire oyiba po yo ke oluka to mosu mobali alingo mingi kuna balakisi oboma soso nzoko obomi na mwana oyo otali zemi ya 9 mois esali oboyi oboti mwana kole kokisiso 9 ans 10 ans okobomi mpo ozwa bolingo ya mobali to mosu mpo ozwi bolingo ya inane ya 2 ans operdre mwana 10 ans bolingo ya inane 2 ans mpo mobali yanga boyodo ayanga neka mpona koyiba ayibi ona mwana apres na suka ti suka mpe ovandisi na mobali yango te alakisi bolingo ya 2 ans sombeli omituka bandako avoyage na 3 ans 4 ans apres atiki okomi no femme sel okomo raisonne faki nazala ngata femme sel mwana ngambe eka koksi 13 ans ayibi ona mwana mpo monaka yango abiki ediambe akakaka mpona koegorge na koyiba so yo oke oluka succès po star ifa simbaka kotaka asur ke nzambe akokomisa motu star te so ye nganga azokomiso star nganga kosi oke bondenge oye awa nga na bombi yo asur ke nde ye abombi o nzambe akobombo te preuve ndenge na ye mona nganga okufa so eboyeli ebembe akopia pema te me toyoka nzambe asekwisa lazare o lazare asi akufa apres 3 jours bakunda ye bato babosana asekwa to te mama olingi omona nini oyo akufa lokola mwasi ya loti likolo olinga komona toma omona o baswahili balobaka wana tama motema dukuduku mama nzambe asali mingamu na ndenge na ye bokozala bakamarade tota mosu nde to bacollege boye mama neti ngabe mpo oza na ndako ya chere mpe naki oluka ndako ya chere mpo to mosu na bagrande sor na tobotami libotama ome biso so toandemo te bamapasa bandemo te tama yango ya nini mokili ozoluka emona mokili mosala nango yango wana mokili balobaka kaka mokili bamonaka kaka mokili ti mokoloba okunda yo nde koloba esila bamoni mpe okiti na libulu bwe swa nde koloba esili osila nto oza na bomo yokomi na mbongo ya kisi oza mpe mutu apasi makasi yefi ya libabe omoni ntina mokili balobaka kaka yo olingi okima mokili okimelango wapi il faut en amiter malgré ya biso ya mabende ki ata bazoloba seli ya nabi emate kitana kosimba nanga kisite na okota ndako ngana te po mokili emona na otambola makolo ti mokolo nzambe akolinga aelevenga mpo to mosu mpe nzambe abe na vi nanga na otambola nanga na motuka te siko mponi mpo to bakamarade yo oza na motuka nga mpe naki oluka motuka te motema epasuki pozobengelanga nini obi mbisi nga nasala folotana motema epasuki mosala mokili yango wana koloba nakini mbaso ya lokwa lipa na internet me nga karine mokonzi navanda na kini wana naleki bajournaliste nyonso na succès okanisi babwakelanga te babwakelanga ekozwanga te mpo nga na nabwakela motu te ezwa te kontak eza te nga nakota ndako nganga te zwaka niveau omona moto ani na succès te moto ani na succès te me baobwakele mbasu na internet sikoyo ovandi omituni ke succès karine aki nango ndeni banda obwakele motema epasuki non comprendre mama na mokuse ke babandaki kobwaka mosilo ntanga na kota na ndako nganga te mama nabwakela na mutu te nasimbakisi te ata obwaki nzambe akopermettre te mpo nzambe aza juste okobuka kaka olonaki mpo babwakela maladi eza oseke yo mpo obwakelaka bato moto so akepanganga na nkombo na yo ekozwa oseke yo mpo okotaka epanganga osilo nte okota te efe eza te kontak eza te ekoma ta ekoma te nga na kini navanda na 24 wana témoin ezalaka mwana na bokola na ndako oza témoin tolala tolamuki na ntongo mpenza tokuta nie liboso ya porte nie nga na yo olala na chambre ka nde na lingola mokare etard
camarade na ngape boyebi na ndai pe ko boaki boyaka otala nga ya mwindo aye akoma libanda benga na téléphone Karen libo support no nie bo problème ni na yo na bi ah ni nazo ya kobima pressé mais na vandi na raisonner que maman na ngai bisaka nga ava ko sala likambo tuna kazalaka na ba conseiller nangi na bimamba muna ki ekotala na mwana na kine na ndako wana mwana na journaliste na bukula abanzo linga mwana musala pa komi na zongisa makanisi une seconde no bitifo na tuna na benga mama allo mama na lala kika mwana na yota na mabengi ngalo bikuna na ndako libanda porte na nganye mama esinga biko bimate komona ngoti kande na ba chame libre ale bino so nanda na mwana musala na mwana no zova na nai bino so chame libre bo fukama bo bandola na prière aussi manga bo bando sambela to banda ko sambela to banda ko wana kamara na libanda mtafungula porte te prière to sisi prière mama esinga OK yoko bima kutu libanda te mwa musala akenda to kamabele zelo asopa likolo nango après ce qui asopi azui pao abanjo to kona pao abwaki na terrasse esili to beta ta lisolo te pendant le bani est-ce que c'est normal sérieux on a dit so guerre équipe nationale l'équipe ana basalaka guerre mais tellement qu'elle n'a sambila kananga et puis nazape na ba conseiller nanga ele kapona ba moto asala ki ngazwa kitan ya kozwa salité ya kozwa kaka ko ya ko boka liboso porte nanga ana makambo alobaki et pas boka ki mpona nga ebi question e karina moni yango soit comme avec soit sali boy soit sali boy mais tellement qu'il n'a pas conseillé dans ce qui une minute et puis va conseiller nini oh bah l'accent ka te que il faut le cambon il faut ça danger il faut ça cher il faut député mais ça nga ka mama to tambo na nyoso yesu ndi mukonzi na internet yana makambo eleka komoni mutalali alibazo lamuka ngaba baby singa nzoto ngaba bwakelinga oui parce que okendra ba bomba yo okendra na ba kombo batu yango na pe otanga kombo no kuna iza monde moko iza code mala mako yo pe ba ko bwakelo ekozo yo parce que yo po bwakelera ba parce que yo po kendra ba bomba yo fais-moi journaliste na internet ando kumisa nga David Matadi kibala vie na nga ko sakana na Mathieu pas David souci a poto lelo nanda kangama na soki ba benga ngoni Grace abota na kobota na ba Facebook akanga na Sony pona koloba yo lingi mukili mona mama mukili oyo ata ba moni bato mukili banzi makate lukanzamba mona yo tala osele biso ba video na ba mbongo ngase na besoin poto 2 jours na kebwe bando kangama na Grèce na biso to aka na 500 ti to yeba poto nzela mai ya makolo so pe to ya ba nzela nini to zo yeba isute mais to se retrouver na kati ya France poto kangana na biso matui natali ke mokili musala ba kolo ba bolemba nga na osa chemin na nga nazo sala ndenge nzamba otambisa ngai ate ko empesa nga na 40 ans na 50 ans et où t'es pas nzambe po ya nzambe ou melaka ya nzambe ze ya libela na libela oh bato mokili po ya diable osani na combien de temps 3 ans ndam 4 ans ozaki na santé na bien tala siko so diable ndenga ya kapona oyiba okendaka kobomba mokendaka kokota koto kendaki kokota wana soki moto yango penza aza penza nganga solo yebisa yeke te nga makambo ye marché sute site ezosimba esute pavio babimisi nga basponsor bazosimba lisute mituke matili kwa babriki sante ezosimba te na ape na mokanda te donc yo loko oza fin bomba nga makambo nyonso ezonga asalelo ezonga ye azolakisa kaka otangele bakombo bato ke motu boye moto asali yo te ya ko tangelo kombota o ye fa ye bisonde ke lokwa basali oboy OK si mamai ya na plateau maki ndenge o mesana ko sala wana ye fa sa elo bongo ya ko mikaka ko tangelo ko mikaka na yebi muntu ango azo sala ngabo na yebi ete oh po mona ke akomi limité asuki ndako motangelo bakombo bato asuki siko yo yebise OK papa loko tengeli na kombo muto mtasali ngabe ale zonisele malheur azopesa nga passe au retour à les spectateurs
akokozongisa te moto aza na makoki ya kozongisa yaka nzambe oyo azongisaka pema na bato bakufi aopesa batrompe na basi oyo docteur abi yo na vino kobotaka te sele moto ana makoki ya kozongisa mama soki mpo monaka aza eloko te yo yebisa eka lelo benga ye papa nga boyeboye na besoin changement une semaine akoyebiso mama tozotala na kitatala mondire ka na yo ondire mpona kolobaka ye pa suki okoko mibombe mpa nganga ye moko azoluka lipa ye moko azoluka voiture ano na solution makambo na ye te yo oki mibombe mpa na ye yo oki okote tanke star mama star ango koleka Jackson ok lelo star tomonaki na mituka cher toyebi yo na basaka cher on a plus de 40 perriques na ndako pavillon mutuka site yo moko bonne santé mais lelo siko 2019 okoti ondeni likoya divan na basaka ba Louis Vuitton koki omemango soko motala yango nde bongo moto akufaka bato mosusu baye kolata eloko ani mpo olukaki ya presse mais soki eza ya nzambe mama ata olati elamba na zara ozala bonne santé oza na kimia mpo nzambe apesaka kimia mpo nde ozanga ozangi kimia oza esi na kimia ta oh bonane non oza na kimia te bonane na divan bongo non je ne fais pas je suis désolé loba nzambe ango asala te oza na kimia te oh yo efaki ndenge osa video oza na Louis Vuitton oza na lipapa na Gucci obosani lipapa efaki obambanga na futela biye ezapi omoni ki okomo latela o na ndako likolo ekomo boya saka Louis Vuitton evandi na Gucci mituka emati na babrike mituka cher wani olingaki zaire eningana wi eningana biso mpe tozalaka kaka mpona otala tokotala mpe me na suka nango mama ere olala te eske ozolala te na mutu sante wana nde ozomiyoka eske ozokongo na mutu ozokongo yo moko omonike bato nyonso bayaka wana bayakaka libanga bwakanga yaka ekoyinda yo mpe ezala me ere mutu akomaka na suka yaya oyo omona no mutu te ata mama no ndayambe oyo na ndako se pour un temps aza moto akobaye moto abayaka moto te eyaka nzambe o oke no ntina suka eyaka nzambe so omoni ke nazwi na courage ayo te parce que ya namona ye video nolobi nayaki shoke naoka ye mawa nazongisi makanisi nsima na bi ndeko na biso mwa mobali ayo te kokufa nakanga motema likolo ya barando namona video asali malgré oloba mabe nanga me namonaka ya koma pale nakanga motema na teleke te biso na bango toyokana te guerre andule il est quand même pas 2 semaines akufa bayebisanga akufa so na 4h du matin nakoka yango te na banzi obengabenga na ondima te mais tosola te toa na guerre ya musique mama nalingisi kote ya yo ekoma mpe bongo trop tard po malgré tosolana na biso te mais tellement bomelani nga motu te barando mpeka ya boulot naoka motema mwa mpona omonake ata malgré rando nakokokokanga motema te namona malere ya motu namona motu akufa mpo toyokana na ye te niveau nanga na nakoma yango te nga malamu toyokanaka te yo tosalaka rando mais yo ozalaka kaka na coin na ona baguchi na yo ozalaka kaka na pavillon na yo ozalaka kaka bien wow eza mpe fierté nangaki nayokanaka te na motu mwa pavillon ero lisusu rando na motu azongi chez les parents ero mama na posa te na biso ondimela nga to tokoma bakamaradi toto te na biso kaka mama nzimela nzambe et puis niveau na yo koteki bandako nganga wana ka oyo komi nango okomi na niveau moko mama esenga penza combat spirituel nzamba ba David nzamba ba Moïse nzamba ba Olangi Oshwe il faut bandana no na biso bandana en prière no place oza place ota la vidéo nanga na motema no po oyo kano batu soni po bino bosala mamu po na batu mukile mona mukile lobela mama mukile kokunda yo la vie continue place oza lokolo oka batu soni kaka na kati ya motema banda osenga nzambe pardon senga batu nyonso oyo créer ba problème ofinga pardon ba mabala batu opanza po bino siko tala différence anga na bino nga asala barando na musuni mais la
molimo pe na na place na mibomba donc mpona koloba ke ata na fingi yo na internet soki oyo olukanga na ndenge esprit na molimo okutanga te naza protégé par les sons de Jésus donc okosuka kaka ke mwana oui parce que na na place na bombama mais yo ofinga bato olukela bato baproblème obombama wapi koto kenga okota kote pa nganga ye moko na osa solution siko tala lelo nde okomi boye nano otangi bakomba bato ta na bacommentaire esili te komi te Karim tasali eboye mo bachange te eza fere te eza JF ifonge soki JF ifonge oyo afinga mpe JF ete afinga mpe boye afinga mpe boye yo ozofinga bato ozosala barando na bato mama obomba bano epa nganga aza eloko te sikotala place osuki nganga aza api benga arenouvele makambo omonake na nganga komoki mpe na nganga mpe akomiki otengeli ekomba moto aluki moto aona vitre azomonana te bobotami na motu boza bandeko te likambo moto azosala olande pourquoi mponi folandisa moto wana kolandisa te yo sala makambo na yo opo yo ofinga bato nga mpe nafinga te bato balalaka yo yebi eloko asalaka siko omoni différence biso so tofingaka biso so tokretchaka biso so tosalaka mais mpo ani nzambe opermettre ya yo oyoka nango soni boye ebima ntina miso ya bato opena bato balingaka ti mponi baobengo te ke te eta okomi koleka na kamera te mpo réellement so ezalaki filme ya nzambe te omoni osalaki video okanga ye liputa okomisaki wana kitambala sante poso obimisaki na ndenge ozalaki soki ezalaki mpe filme ya nzambe te bato balingaka benge baya bacha mbongo te sante okomi nango koleka na kamera te mwende oyo oza bezwa na repo totyeli yo proviant tosali boye batama mais ti ozomona internet ekufi te kaka internet yango ando oleka kote bando okumiselo kaka yango ozoleka mozomona réaction échange mpona olakisake soki oyoki te mama tokundo nga na oya na matangano mpo nde nalobi no boye so oyoki te ondimeli yesu te ochange te otiki bikotakota na wana te mama tokundo video oyo baotyango na bapage comme dame Karine alobaka Karine alakela nga kutu mafu ata bolobi l'essentiel lokwanga na yebi ke nzambe nde fe na te yo mpona bomo kola suka nzambe atunanga ke omonaki azokufa te yaki te na lobo nzambe toyaki na rando nzambe yebi ne rando te donc lokwanga na explication apia nzambe te mpo nzambe yebi rando te mama no te yo moto angolobaki la baronde esopi yo la baronde opesi makambo la baronde naza kutu kuna te mpo epa nzambe na koexplike nzambe makambo te na koexplike kosopa te na koexplike rando te mpo ayebi yango te pour y en a bettre bakarato to kipanaka te c'est parce que nayebi ke ya oza bonne santé ndenge yo clasher sur ngabo eto fingi lobika pe na ozongisa mais eta okomi tala nde okomi na maloba dede nga mpe nakotaka bikota yo moto bikota na suku okomi isusu ote nga nde nabe na bomba mosika soko après nzambe yesu après nzambe yesu après nga yo moto moko ozala na de chemin yo moto bikota okomi isu na yesu ndeni mpona tan oyo nzambe atiki yo na bomoi eza tan opona osala choix bible elobi to mpe nalakisi bino nzela bomoi na nzela ya kufa nzela bomoi na nzela ya kufa bible elobi mais bible yango moko elobi nga nzambe nasengi bino nga nzambe nateyi bino bolanda nzela bomoi donc na nzambe akoti mpo na intere na yo intere na biso nzambe akoti mpo alobake mpona nzela bomoi yo siko moto abikota ere yinde lokomi na suku okomi ke ote après nzambe yesu nga te na place oloba bongo mama banda kosenga bapardon senga nzambe pardon banda na nzambe senga bato nyonso finga bo bato oyo finga bato oyo créer ba problème yebi bato na côté babatama côté bakutra tant yo babikota kotano côté na premier niveau dans son deuxième bah peut-être bah na 10 11 13 automatiquement on neutraliser ba ko fina yo biso se ba fina biso te poza olingio fina mais nga na bomba na bakila yesu automatiquement on éclaté kuna ba l'éclaté nga moko to témoignage na mona ka ndenge bato minene ba kombo minene ba grand ba lukaka ba écraser nga moko écraser nga ndenge nini na minima bolo mona nga
dim na nga nazangisaka te okekazenga ndeni na wana kaka kokotisa nzambe banyongo soki eyindeli nga souviens-toi de moi Jésus yo kutu eyebi mbula otya dimi te so ozwi elamba mama Gucci so mpe ezalaka ya fo so epe original yo moka moto oyeba siko ere okomi liko ya mbetu ndokomi na komba nzambe mpona eti nga kari malgré badélire malgré manyonso nasalaka ta mosusu ata na mwa moko nazwaka ata une fois ya oteya mpona yebike kaka na kamera oyo bato baolandanga moto mosusu aomonanga te moto mosusu asolisanga te tokutana te mais à travers kaka ndenge alandaka baémission nanga moko mosusu akutani na mateya nanga ta mosusu abongoli mpe motema ta mosusu mpe atiki mambo ando asala changer à travers mateya nanga et puis ere asali bongo à travers mateya nanga onga kotani lilola nzambe akote sur nga ele wana nde tokana bapaster o paster wana ndumba paster wana boye o mais aza motu nde tokondana na bapaster asalaki boye ekuta tongaki seke nzambe ne aza ya lokuta te paster aza motu ere akomaka kote ezaka juste nzambe autilisaki comme instrument alors yango bimoi bato bateyaka biso tokondana motema epasuki bato bateyaka biso tokondanaka bango te totala bacomportement na bango te yo yoka mateya yo yoka oyo ezobima na monoko na ye zwa part na yo kende koluka kotala te mpo kokanisa teke nzambe okita ye moko alatiko bapemba banzoteya te osala kaka à travers bato epuis nzambe asalaka ba à travers babiso o parce que biso toa batémoignage mpo nga soki naoteya ere naoloba mamu nanga eza lisolo te bref ndenge bino nyonso bomoni kari mokonzi koya na internet lelo banda na ye internet bato okuba ye nsima nanga bana mituka me nga na ye internet na succès nanga na motuka te na motema ebetanga te mpo nazozela ta nzambe nakoloba teke te lokola bato nyonso na internet bakona mituka mokili emona nga mpe naki oluka yaya naluka nasangaka pongi ere ekobalukela nga ezongeli nga nazala na motu ere nakomokata bilamba nazala na motu te na préféré natambo ya makolo nazela ta ya nzambe mokili eloba eseka biso topesaka kutu mokili litoi te yo moto okoyeba mpo ere ekoyindela nga mokili bazala wana kaka mpona oseka ere okokufa mokili ekoya mpe mpona kokunda yo ntina mokili yango wana bazalaka kaka mpona olembisa bato mpona koyokisa mpona babenda yo ozonga nsima ntina mokili yango wana ovanda otalaka baokuba ye nsima na nga asali boye nga mpe fona sabwe mpona alakisa moi ntina mokili wana yasiko mpo babendo nkolo kose retrouve osimbi motu boye boza te obengi numero eleka te ose retrouve yo moko mpo kolimbisa nzambe olimbisa mais conséquence okosibir conséquence okofuta wana na yengine biso wana efoyi bango ata nde na te yo boye ondimeli na yesu lokola mokonzi mobikiso banjo senga lisumu kokanisa te siko ndenge ondimela yesu ke te nde siko nakomosambela nzambe elimbisanga mama nyonso nasalaki nzambe olimbiso nakokanisa te kaka nzambe elimbiso banzi oseka te conséquence ya mambo osalaki bakotokotaki baprotege conséquence il faut subir ya grave yango wana osubir conséquence malgré ondimeli nzambe de okutu nazo oblige yo te na osengo nde mpenza wana ndeko na nga te tomonana te toya bakamaradi te naye kosengo nde mpe balobaka do kotolo mama ndimela yesu lokola mokonzi mpe mobikisi mais malgré ondimela ye olinga te mpo nga nasengi yo mais yeba ke noleka pas de problème malgré okondimela ye makambo osalaki bakotokotaki kotokende omibomba wana etanke star baconséquence nango ofuta nano bandi te oyo wana ozomona ya onangi na biso vérité ezalaka debut ya commencement conséquence ezala grave mpo mokili ifo mona nzambe asilingaka komisa motu na suka mpo mokili emona mpona koteya baoyo baoya nsima conséquence ifo futa sikoyo ifo yeba conséquence yango eza nini
Côté bando ki ba bongo bando lo bani po nzamba za jaloux nzambe fo mutu nyonso bible bi tout genou fléchira au nom de Jésus ba genou ma bongo nyonso fo fuka melaye donc il a qu'est-ce que ça nzamba problème comme na suka il faut les lande donc er yo comme que le pas muta mokili nzamba za jaloux akotika yo moni réseau simba o moni réseau simba seki mais bible bi vaut mieux la fin d'une chose yo motala ndengo seki mama so sala ki ata na début ya mitala siko fin ya année 2018 suka na ngo elekeli wapi likona mbetu liko a divan na foda itoko ko chate Gucci okoko mema Gucci te fin de l'année fête bonne année Gucci evandi wana contact okomotala ngo ya kotala fin de l'année champagne toi topelisa champagne omélité fin de l'année silicone okosesa te obwaka sengla pamba fin de l'année kolia munoko gu échanger na soyi no moko po mela moko molukango olobi likambo luki soyi ya yo moko fin de l'année tala ndenge tikali zéro na ndenge biso batu nyonso bayebeli yo mama pavillon lelo au déménager te loba vérité poti siko ono na sonia mokili olinga mokili yo mono nde poto mona nzambe bazo serré même mokolo ndima mokili motema epasuki si ozomona nzambe aoseri parce que ozana oyo babenga yango wana incrédulité motema libanga olinga na mokili eyeba position te mpo bakosiko aussi longtemps ke siko yo ozotalela mokili nzambe pe asera malembe diable mta sera makasi nzambe asera malembe nzambe asera malembe omoni diable nde asera makasi mambu nyonso na mbaa moko maladi oza sans papier mutuka emati na brique pavillon babimisi yo site koto mbilinga santé mbilinga wana diable na mbala moko me nzambe aseraka malembe wana no santé me malobi ebima soki okangi kaka motema no lokolo oza na motema libanga incrédulité bible elobi nzambe obi soki oyokinga soni devant bato nga mpe na oyoko soni soki yo ozolingaka mokili emona yo ofungoli motema na yo te mama nazobandelo tolela yo biso mpe tokufa totikala libela te me tokufa biso liwa nzambe na temps ya nzambe yo siko okende oluka nde kolia mpo mona nde diable ayibaka aoyiba na bani oyo nzambe abaki ta mosu okufa na 70 80 ans oyo okufa ngo oyo okufa ngo na jeunesse pamba mpo bino bwaka na 25 anga moya na bino koye numéro 1 boutikanga bino baleki boutika yaya ok nzambe nde asalaki non même baparents il faut bakufa liboso ya bana beti omoni bana bakoma kokufa batiki baparents mpo mwana oluki apprécie loba vérité nano bombi te obandoloka malembe mpo ozokosa na mokili yo olingi mokili bamono yango ozokosa nani na déménager na changer ndako te loba vérité tina oyo olongweli wana mpo olongwe te oyebi na cause nga naza ate mpona koitale yo naza ate mpona oloba nino te naza a mpona yebiso na mama nyonso na oloba yo ozwaka conclusion yango bongola motema sala répondance sincère luka elongi ya nzambe mama ozongela ata ya nzambe ezwaka ta mama ekowumela mesuka nango okoseka okozala na kimia neti babiso o sans carte à banque sans mokanda sans eloko naza na mpoma motu te na nyonga motu te nawana kimia fufu na lie yop na meli mpo nini mpona bona nga nalanda mokili karite yo mpoza star ndenge eza sikoyo efolongo epai ya na bino mpo jomo bwe sikoyo aza na makambo so okeka basukoli oyo mpo sombi pavion yo nabona kozela ta nzambe eyaka malembe
Atape na sombi na le point ôté na vie, il est important. Il est important. Naki na pas mori, nzamba pesa nga succès na nga, ata na vanda ki na nga ki locataire, mais na sa ki vi na nga, soki pe na komi mpaka ajo nzamba nga benga nga abengi. Tina na nini na somba lupango pro kufu tiki lupango yebisa nga tina na ngo. Okufu tiki. Lupango ngo somba. Est-ce que vous allez quoi ya sœur na biso Marie Misambo? O ezalaki omoni mwa mwasi atelemisi eloko yo moko tina lupango bi o mwa mobali mitoto mato mwa mwasi. Lelo bana bavanda kuna lupango bachaka dena na ma campagne. Bachaka dena. Piscine. Soki bat bakenda na biloko. C'est marenga kena lupango na. Enga kena lupango na. Po ima vanda katali habité. Avanda katali habité. Ba chanteuse mingi ba chanteur mingi ba yembela nzambe bat ba mukili elo bezo sika ba futela ka ba castable te. Ngana makoki na nga onzamba opambola nazala na oyanga na tunga. Atunga ya somo ba filma ka beta na YouTube tala résidence. Po mona erliwe yaki. Est-ce que kenda ta na brique moko to ta saka sima? Mitu ketika est-ce que kenda ta na contact na cercueil ya biloko ne? Ba robo ser manga ogimisa. Kabelo. Ah? E kata biso ka motema. Ser manga periki kabelo. So bien lata roba soirée na clip. So bien lata jean na clip. Mais era kufa. Yaya nyonso etikala. Ça sert à quoi tina na nini maman. Na kena ngaka ya pressé pona chaka belo pona lobisa ko lobi mo kufu tikiango okufi otikiango kenda ta lolo kendo siko keso li felo ko zika vi mobima te malam na mokina zanga nga po bobi mokili en fait on a biso ba papa on a biso ba lekinzela lokoto na sanga na mokili za piéton na lolo na kina mo sika ya libela na sika kaka e tukumsaka nzambe louange adoration fait pas na lolo la mituka ya sama ata na mokina zwite yo na mokili to sekinga to yeba nite o sekinga lolobi na omono na ngauti siko ngaki osimba kisi pona la ata la kisi oke na ngawapi soko sekenga lelo erna la kiso obetela maka maboko après maboko ne bakisela ngani elote olina bomona nini star ifasi masima ifa kota tenga nzambe pardon déjà pour le babou eza olakisa nzambe baza incapable nzambe akokomisa moto star te donc moto aza na nzambe akokokoma star te donc soza star il faut ke pa banganga po okotakota po babombo etant ke star balisame na lilubu moni kozanga koyeba kotesumema oloba no makambo tikoloba heureusement nzambe okela biso ma toyebi nzambe ata ndambo toyebi nzambe akompa spirituel o so na lobi likambo nga na bandeko koloba na internet bino bafane na nga bozaka bapatron nga naza domestique na bino mais maman na nga tellement sambela quelqu'un qui est serviteur de Dieu servante de Dieu benga ngo eba loba na ngani ayisanga bi neutraliser malobana ezala na effet po makambo tolobako okoloba ngo lelo yeba kiza na place moko ekoti po oloba diable azana lokola liyo azoleka ba esprit eza yo olobo moni olobi eza na esprit ya na place moni loba ne kamani et lokolo oloni graine. Après quelques temps, il faut effet na moi ça donc il faut mon ba fruit, il faut mon ba mboma.
na er na ndolo bango na ndolo bango na sentiment na sepelisa bafana nanga bafana nanga bino ba patron ngana domestique na bino na yebisa bino toujours na ka domestique na bino mama na yebisa bino okozala domestique te au nom de Jésus retirer parole wana kende ko neutraliser et kozala na effet ou et ko kozala pas maman so na lo bien senya bino non mais on le kozala domestique donc yo vino kozala ka domestique et ça ozo bima na monoko no. Après, heureusement, que toi, depuis tu es un combat spirituel. Que est un lobby, bon, on a lobby pour la loba, dans le lobby, on a ça sentiment dans le yenge. Mais est un bandit. Na retirer parole nanga nazo retirer on comme nanga Karim Mukondité na retirer on comme mon nazo retirer au nom de Jésus maman slombi ekozala na effet na ke ko neutraliser yango eza na effet côté nyonso maneza parole na kota ki poelona na déraciner yango na baraciner yango au nom puissant de Jésus ekozala na effet makila na yesu na sopi na libulu na côté graine wana ya lilobi ekota ki po ebota injure zongi elanga na zaka domestique à mutu na kozalaka ya note il faut yeba mpe nzamba komba parce qu'il y a des choses eya na makambo elekaka na maloba mokili esama na liloba yo moko osala video mokolo kari mokonzi akota pari nga na kokufa mokolo yango kokufa yo ozozela ata mosu mort financier ozozela mort physique ozozela kokufa yango wana ebandela maladi yo moko mpo remarka te ke banda na kota rien ne marche okomaka moto ba hôpital eya liloba olobaki yo na sentiment ya caméra mokili emona kote liloba wana ekenda okoya na mabele wana ekoyaki voile ezobota mbuma ozomona eza baeffet eya bambuma ya graine oyo bwakaki alors il faut lire il faut assumer mais soko zaki muteba nzamba komba oyenga ko yeba ke mamna lobaki ndeko mozongelanga ofukami nzambe limbisa nalobaki na ignorance na yeba kite ezalaki nzambe limbisa nzamba olimbisa après que ça kosenga molimbisi engosa prière à combat olinga que neutraliser maloba wana ezane fete karina kota France te ngana kokufa te na olinga que neutraliser olinga qui mais tellement ebino nzamba combattre ozamba bare boza na misu me bo monati boza na matoi me bozo yokati po tellement que ebino nzamba combattre ozana lokwa kizengi olobaki likambu ba efezo koma yozo ebati tala kotoke nakendaki batangeli nga kombo mutu ngo non mama munoko o ebomisaka biso nde munoko opebikisaka biso yo lobaki mukolo karina kokota France ngana kokufa wana eze bandeli soko nzimeli yesu te okokufa tokokunda yo seule façon ekokobikiso otikali na kamoko et puis ozoblige konzimango tobondelo te tozo oblige yo poso boyi tokunda na biso yo posoko yoki bato soni ka bato ano ko ka soni ke soni bina ndime na yesu ekosopanga ka bato ano zo ka soni ke kosopo bon ya cimetière bon ça va snap donc on dit awa tozala mawa quand le même bateau à quoi bon ba snapper bende nao malamu nzima batongo esopie ami kitisi atala nzimi makamukari na lobi atala komi na suka ata balobi no komi na suka mama ko koma na suka avec Jésus nde bandeli ya mayele nde bandeli ya richesse et bandeli ya élévation et bandeli ya kimia poso na seki yo komi na suka ya kiyo moko okomi na suka solo mais yo ba komi na suka na Jésus nalinga suka ngona Yesu nga balinga nga faire libabe a voyager raté mais aussi longtemps na ki na nzambe na ki na patience nebi ke na Yesu lokwa kosa mutu te na Bible okosa raté bato bakenda poto baleki nga na eloko te nakokende ndako nganga te mpona lakisa mokili nga na ata mabolongo na nga na sie ata sali lelo te naza na patience lelo tozapi lelo tosola wapi voilà bato oyo lelo komokanisela seke mutu boye mutu asali nga boye mutu boye bato wana mama po basalo ekoma
il faut nzamba permettre kopalangana te omoni atala banganga wana bokendaka osengi nganga apesanga succès nganga azwi succès apesi omoni mpe kokomi na succès yebake na nzambe muta permettre maloba nganga wana ekokisama po soki nzambe apermettre te nde ozomonake mutu akosimba kisi akotinda kangaka lelo abimba mo na fulu akomolia na fulu mais yo quand même nzambe apermettre okendaka no mpe banganga oki okota ndenge yo moko olobaki po toolobaka na maloba no mpo mokili eseme na liloba ndenge okotaka wana nzambe apermetaka opeso bachance okoti osengi mpe nganga eloko esalami mpe okoti osengi mpe nganga eloko esalami mpe donc mpona obake nzambe moto aopermettre senga bolimbisi senga nzambe bolimbisi senga bato nyonso ofinga bato otutisa mitema na bango senga bango pardon parce que bato ofinga bato osala pasi wana kote babata moyebi te yo kendeke mpa nganga okotaka mais peut-être okotaka osukaka na 5e niveau bango peut-être bakoma na 80 soki 80e niveau peut-être bakoma na 50e niveau baleki yo na puissance bakoekrase yo seul place okoki okende moto akoekrazaka yo te nganga komona te eza kaka epai yesu zipami na makila ata ofingi président de la république soki aluki yo kote yesu abombola makila akomono te okobatama wana momoni basoda bazobaluka bazomono te nzambe akomisio invisible ye nde kaka baganyaka te biso tosalaka makambo soki totelemaka tozwa asime parce que nayebi kote na batama donc nakoasime likambo nayebi ke oyo aza na yo aza puissant mais oyo aza kati na nga aza le tout puissant donc lokolo koganye te ndomonaka na telemaka soki na lobi etikali donc mpo na miyebi nakotelemela priere akoma nga ata moto alobi na nga likambo nga ata moto alobi na nga likambo na miso bato ata na kamera na baémission nga navandaka na otala baémission na telefone moto alobi na nga bango likambo mwana ana nakempolite se kari na ana kobongaka te automatiquement nde na otala na biparole oyo na neutralisa au nom de jésus eya na efe te eke kota biloko bikauka soki opesingaka nda makasi na biso retour à l'expéditeur mwana no nda kobonga te mobali no nda na famille no nde baolela nga na kokufa te mama na nga kolela te au nom de jésus sana fukama sana tia maboko likolo eka nazotala automatiquement parce que naza juste ces jeunesse chrétien combattante nayebi bitumba molimo eza na makambo balonga yango na misu te balona na maboko te na makofi te na pake te il y a des choses oyo mbongo ekokaka kolonga te bref andeke yo moko lobi moto azosanga boye soki naa na nyongo noloba na futa naa na compte na banke omoniki oza na compte na banke na mbongo ezokokopia okimia te maman, l'argent ne répond pas à tout, s'il vous plaît. L'argent ne répond pas à tout. C'est Jésus qui répond à tout. Solution mais tout n'anya sera dans caïs. Ngaka ndena ne lobo te sans papier, naza l'assurance. Non, ça la jeune nana te boze la na ngunda boze la soki ba benga ngoni. Ba benga ngoni koto soki ba benga ngoni. Ba préfecture. Non, ça ba jeune te olala ndo soki Karim Mokonza kana 10 ans. Au pire, on a scandalisé le qui passeport rouge. Au tika li ka moi. Pour yo zo lingo distrait na assurance na ebi côté na nzimela na ebi côté na vanda. Donc eloko ko sutuki sange ko lengi sange zati. Na ko pesa kaka nzambe na nga patience na ata na ebi ke nzambe so bia sala azala na retardé. Asala ka vante asala pe na retardé. Oh, pour le moment, on a fait que on a 10 ans, on a dit que ça 14 ans. Maître, il y a ton circonstance. À ça, la canata, er ça, c'est que ça, er juste fait que ça, là. Er non, a retardé. Et ça n'a pas vanté. Avantage en Zambie, moi. Si vous, je ne peux pas permettre l'honneur sans papier. On a que le bapou en Zambie. Moi, on a mon yazan à 10 ans, Zambie, pour en Ingana, Botamène, en France, il y a ça, mon candidat. Zambie, moi, il est pourquoi? Oh! Et puis pourquoi? Peut-être que vous avez dit qu'il y a un mariage, qu'il y a un français. N'est-ce pas dire que l'équipe est français? Peut-être qu'il y a des abos. Peut-être que vous avez dit qu'il y a un français si maman a bourse. Mutu na mutu. Azanatana. Nzamba sala mamu nyonso ndenge monte po tuuti libumu moko non prévenir na mboka to na président moko est-ce que président na mama bango bote ayemo abota bango to musuba mbali 4 mais ndenge ya komi président ba ndenge ba président te on ba ki bande ko nzamba ndenge bango te
asalaka na oyo alingi mpe na ngonga alingi nzambe baobligeake te nzambe mpo aninga boye te place oza na oyo oza nango ezala oza femme sel ezala oza ekomba e aussi nanto oza na souffle de vie yo olobaka kaka nzambe merci na mpo na ano na bomoi mpo kozala deya na bomoi kolola kolamuka espoir eza ke lelo ate simbi te lobi ekosimba espoir wana eza kondima o bible elobi la fin vient de ce qu'on attend yo fo ozala na kondima il faut linga kozalaka na bakomba minene mpo so oza na komba monene victoire ekozala mpe monene biso excès ya koyeba nzambe akomba tokoma kotraite makambo mosusu na miso makambo mosusu kaka nde navandi boye nazotraite ndenge omonaka bandoki bazalaka parceke bandoki bakopiaka bana nzambe omoni ndoki alobi elote me bango mobebi basini na bango keso ye na tie boye na envoute bato nyonso bazana biso mpe bana nzambe mpo bango bakopiaka nde biso nga ata nalobi te nanga na place na nyati boye nalobi te me kati ya motema nanga deya nabi na prendre possession ya mboko ya quartier oyo ya commune oyo na prendre possession nango au nom de jésus po na prendre possession nakomba mokonzi te nakomba karine te me ta mosusu nalobi te okopianga vera mai no yo yebi kaka na sambeli te moninga mpe toseka na meli te eka na singa vana mela deya na bima yo ekomi bakila na yesu nyonso ezali l'essence fait au nom de jésus na meli nanga yo na mosusu ozelanga na kanga miso yo mpo yebike pozona te mpo babiso oyo na modele mokili eyina biso batyela biso na bapozo biloko olia na ya bambote batindela biso na bapio na ndako me kote na zipa ma ya makila na yesu naa nanga na assurance ata naa na garde na porte te nayebike place naza mpo moto akota mpo moto asimbe touche bato bakamwaka même nde tosala na bakamera boye eza na moto mosusu alinga kote aza na makambo mabe akendaka epa banga azotindelo baflèche me neti babiso boye ekodende koleka te mpo ya na kosambela deja nazoba maloba nanga nyonso nakoloba ezala sanctifié par le sang de jésus mafuta nanga makila na yesu mai nakomela biloko na kolia bato bakotalanga oyo nyonso ya motema bakotinda flèche retour à l'expéditeur oyo aza na posa amona malere nanga retour à l'expéditeur ezongela bana na ye ezongela mobali ne ezongela libota na ye na décembre deya na mandeko lowandoka nabai na décembre nakokufa te naolela te na famille nanga moto aolela te moto akobela te me moto oyo akosala likita ndenge bandoki bavandaka basala likita boyeboye biso tosamelaka bakomba spirituel bato bamona biso nzema boma soki moto amoni kote bato akomba baosambela moto ayesika otala mamoni ke o bato babelaka maboma parce que so ozobunda babundaka jamais yo omona neti enemi no to moto azoya obundiso oyani aobeta mbata yo so obo ozongiseli osani okima jamais oboyo ozongisa otelemi yana baobeto bambata te soki mpo oza na poso obunda eza babeti ongo ata yo mpo ozongisi de biso tobundaka onzeli bato maboma nde tosambelaka parce que yo tozosala ngo na misu te tozosala ngo na molimo nga priere nanga ezalaka bato nyonso oyo atangi kombo nanga ezala na ndenge mabe ezala na ndenge malamu place nyonso atangi ezala na kati ya mai na mokili ezala na moi nayebe te azala camarade to mobali nanga azala mama to papa nanga ezala nga moko nazomisala mabe inconsciemment parce que ezalaka okoko omisala mabe inconsciemment eza lokwa yo omisali mabe inconsciemment parce que oloba maloba o ekoma graine ebota efe komo osalama yo komolutanga bakomba bato komoluka bato nano olukita c'est parce que ozomisala mabe inconsciemment mpo oyebeli liloba nzambe te ok so oyebeli liloba nzambe ngomanake te me liloba ongam nalobaki te semence ongam nasemaki yango yango wana biso na combien tosambelaka tolobaka na makambo oyo nasalaki to nalobaki inconsciemment ezala nafungolaki baporte à travers koseka ezala place navandaki parce que eza na biloko mosusu tofungolaka baporte sans toyeba alors mpo oyeba makambo il faut yango nayebisaka bino nzambe akomba spirituel ofungola porte ofungola ngo sans koyeba ndeni ntango mosusu eza na bandoki basalaka makita na bango ebike na okei kuna kaka bango nyonso baoseka mbala moko baflèche ezwi bango yo sikoyo mpo oza nokidiba oyambi motu eloko ya liboso ezalaka ni il faut oseka mpo olakisa motu ke wana esengo osali yango sans koyeba mais ye accomplir mission na ye yango monaka biso so tosamba tobake nyonso façon nyonso nafungola eporte ezala na place navandaki
ezala ndenge nasekaki na likambo nalobaki na makanisi na nga nakanisaki sonke nayeba nasungaki oyo ezalaki porte d'entrée to na nzela ya mwana na nga to na nzela ya mobali to na nzela ya mwasi na nga nakangi yango au nom de Jésus parce que tofungolaka baporte 5 toyeba jusqu'au fond lelo porte na liloba na yo moko oloba na munoko na yo lelo komo lelo okomi o nazokosa te nazosouffrir naza na pasi biso todike yo osengaka ba 30 000 otambola na mituka cher lelo komo osenga ba 100 euros ba 50 euros okomi lokola babiso oyo yo bosani osala bavideo bajournaliste mosusu babikaka epa bafani basengaka bafani we biso tobwaka na biso soni mpo biso totela mokili te atotongi nga fani na nga sungi nga bafani na nga bayebaka nga nakoleka na kamera micro nakoyoka mokili soni te mpo mobato nazoyoka soni soki lelo bamoni ngai na nzela nazosenga bakoseka don nakoyoka na nga bango soni te nga bafani na nga bayebaka nga nayoka yango soni te nalobaka nzambe apambolaka nga à travers babouche à travers bafani na nga libota na nga kutu eye kutu nsima nga bafani na nga bamona nga te na mosika donc oyoka soni te eno oya na caméra nasala ondire ke te ndenge nalati oyengano Philippe Plein ndenge nalati Philippe Plein boye nasombaki yo na mbongo na nga te nakoloba merci na motu boye oyo apesi nga to oyo asombeli nga to parce que ata me bino boanda oseka bino bajournaliste boanda oseka boanda okolobaki sia journaliste okutu bino bofetelaki baanniversaire journaliste mo basengaka bafane yo osala video ti aza na Moscou kuna malili akomosenga bafane batindele mbongo asomba manto France yaka France esenge moni na France hiver eza mais siko mama biso yo toa na hiver yo okoka tolata manto yango okomika na ndako na chauffage France yango oyo tutelenga tolonaki na Russie yango na ye yo poza na France lata manto tout le monde osala vidéo na Champs-Élysées kende no ba château rouge kende omoni kenzoto komo boya wana manto mozotala yango tala sikoyo biso bato tozelaka ya nzambe tozangi na biso bamanto mais yoka biso bisika kokende nzambe twana bisika manto ya te nobanga kozwa malili mami nabenga mado nini oyo ebetaka ozwa coup de froid nobanga nanga coup de froid nonanga manto te mais yo nga manto lata totalo lata contact lata manto ozwa contact tambola bima to bima oyo balobaka avoloba balobaka kanisa balula lolemo oyo bambuza baloba mana mama nanga Charlotte ebisanga Karine soko moni mbunda ekoma elengi yebaki elingi epasuka mbunda so ekoma elengi yango bomona nga nazaka soki nasali besi naningisi mokili na kiti mpo excès de koningisa tu mama oningisi deux jours oningisi nde omonaka mbuma soki mbunda epasuki mpo ekomi de trop tozaka toningisi nazongi asili te mikolo abatami mpo yabike baolukisa koti ndako loba bima nzoka nga nayebi nanga mama naosala nabona nga naningisa mbunda makasi oningisi tie ya kopasuka te pampampa fiu nabatami no nazongi mpo asoso azongi na masala mama bango tolekisi mwa 10 semaines tolekisi mwa 3 semaines toye pampampa mbunda komo chauffe komi moto tozongi nakobeta te mpona olakisa mokili ke te ngelombe bolobi na obatama ngai yo nzambe epalinga bongo te po bible elobi l'humilité précède la gloire ere yo tie siko ngai yo nzambe epatiki yo wana kasi ndomona basamson na bible abandaki kobeta bato samson makasi mais ere atiaki ki samson nzambe alongwe baboma samson mais samson azalaki biso sotebi biso ya samson na bible nani akomeka nani akotelema mais ere alataki ki samson abosani nzambe atali mpe yake ngai naza homme puissant ngai samson ngai mpo anini
Maman va Samson matéa et c'est Samson. Yo il faut balaka mwasi ya mboka na biso. Moi maman nzambe de kina il faut balaka mwasi ya mboka na biso. Samson na ki Samson na aobeta ba étranger azobeta basi ba olinge. Ayoki lisusu te po babi baboti na biso baba nzambe na biso asi. Abosani maloba mama bango. Akenda bala étrangère. Era bali étrangère wana. Nasa bolingo ti. Mwasi pe Samson yebisanga makasi nezaka api mobali na modele obetaka bato yebisanga makasi nezaka api papa soko yebisinga te se kolinganga te. Samson mpe na se ya sentiment oyo ozolinga olanda mokili sentiment ebomaka. Sentiment mpo so na se bongo te esopanga omemami na sentiment ekosopa yo okokufa nde na sentiment ngo tiki na bato oyo oyo bando oyoka soni batikali yoke. Samson na sa sentiment ya kolakisa mwasi ke nalingi yo ayebisa mwasi na ye tenga makasi na nge yaka na suki mokolo baokata nga suki makasi na nge esili bato bakoma obetanga ya loba ye na mwasi ayebiki alobi na bolingo mais orke soka rezonaka take mama apekisaki nga na bala ekolo mosusu mwasi wana ere bato ya mboka na bango baye bayebisaki yo ozala na Samson sekra makasi na ezala atali mobali atali bato ya mboka na bango apréféré mboka na bango abiye makasi na ezala na suki soka bokati esuki esili eloko eboma Samson ni sentiment mais Samson azalaki na makasi na ye moko te ezalaki makasi ya nzambe mais ere atiaki ki Samson asaleli sentiment ya koyebisa mwasi sekret na ye po mama na bote ayebisaki makasi na ezala na suki mais moto ayeba te epuis yo il faut balaka mwasi ya mboka na biso mpo soki abala ye mwasi ya mboka nga aopote na mboka mosu ndeni po biso na biso ayokaki te ayoki te atieki Samson ki vrai jo moto makasi nga deya na beta moki mombeyebi na ganya tandata mokili eyebi babeta Samson bakata ye na suki epuis makasi esili babeta ye lisola Samson mpe esila na bible akufi mwasi wana mpe atikala mpe asala vi na ye. Sentiment oyo sa sentiment oyoka bato soni okenda bato wapi mama kote babotaka kuna braza ozalaka na bato yango okutani na bato na mokili sala makambo na yo tika bato okenda bango wapi ozomema bango na motu ifo nalakisa bato mpo soki nasali boye te kosopanga bafani bakoloba mama bafani wana bandoki baja diable olandi bango tokundi oyo bafani batikali sala makambo oyo oza nango na motu tala place outi famille outi nzambe eleve okomi na niveau oyo zono 2 secondes raisonne ke nzambe apesanga souffle de vie mikonjo soki na okota bandako ya nganga aobatelanga nazosimba bakisi nzambe ngo azobatelanga fi lelo okoti 2019 chano stop loba pene na nzambe na chino stop siko mpo na yo po osalenga mpe ya mingi mpe na ntango na mituka bashere nayembi banzembo nasali baémission na misubela na babilamba na fingi bato nyonso faki na finga nazwa même temps ya okenda te église te natya lime te mais sikoyo natye na opose na mambo wana nyonso nazwaka même temps ya osa repentance sincère et ça ba adoration ba louange na récupérer na bata nyonso na memamaki na récupérer honnête ba biso oyo biso tozande moto tata tosala mosala moko biso nga par baloye à part ba délire baloyenge ya emataki ekiti ezongi na batamaka na zongaka soki fo na génie olalaka mpo na moko tye mpe photo omoni mpe bafani naza na ta commentaire wana te nayebi nini na osala nayebi kote kokenanga wana kolanda fan faux compte ngo nayebi nanga te yo fan na faux compte commentaire noki ekoswanga motema to nana bakelokwa moto alobi nanga boye naluka nalakisi nayebi yo te na olakiso te naza na posa mpo monanga te nandi na posa nzambe amonanga point bar poso ye nzambe amoni nga kimia eza esengo ozaka mta mitame ezongengaka lokwa maki
mais c'est pas qui va moninga les noms bon petit là ma beaucoup va sepi na lobby ba za batel boso ya oui bien été moi no saka succès carino les là comme bo moni ya kuna de nzambo osani nga muti na préféré osani nga te jamais sala mutu te na bible osanga to banda nga osanga te naza kutu na poso olubebele ti on a lobby. Je crois. Amen. Même ta commune de konzamba mono. Merci. Et on a le babu. Ils a pour moto na moto azwa par na ye. Il est temps. Rachetons les temps car les jours sont mauvais. Fin ya msuka mboko tozela que Jésus revient, Jésus revient. Jésus revient mukoni. Mukolo yo kufinde mukolo Jésus revient pona yo. Ondengo kufa ozonga te. Okyo lekino ni sambise lolo. Si kufa mkomona mama no te mkomona papa no te. Na leki no te. Siko ya nini yango ozolukolanda bato kutina mokilto emani peka na kimukolo zambi na nga. Nesinga kande na nga boye. Tokutanika na internet alina ko makalo kwa yo zinda ka boinga pela zi loko tama na mutu ka boinga pena la kise po to sala na eko eko bimonzira le kinga nga pena tamisa te loko la bemisa kana nga pe fona luka ya shini na ngo ko kisina te mana ubambuza baloba na ikokende nokutu musika te mama koke musika te na moi tokomi 18h44 heure na biso ya France na okata je crois dans zongi la bino ba 22h hein 22h to ba 21h donc de toutes les façons non tala mais ils assurent non ça l'effort avant minuit na zongi la bino comme ça na zo moi temps pr na pema na mila mo eloko na lia mo eloko donc ba o ba yo ki abon attendeur sali nalingi bino nyonso mingi bandeko na nga nyonso nalingi bino nyonso mingi obi obi na tya logo non bavideo oyo tosalaka direct boye moyen otya logo ezalaka te logo eza na video oyo soki deja tofilmaki nde tozwaka temps ya komonte totye logo totye numero mais direct oyo totyaka na biso logo te e bafani botika kosilika soki basiti mosusu baokopie nini baokopie bavideo to te bazoyiba baolia mbona komono non eloko so esi ekoti na chaîne YouTube pour monter liambongo il faut abandonner le montage à changer à libérer bon et puis pour liambongo bino ka baboke do cliquer kota c'est vous avez déjà que tel ka image est Karim à libérer pas Karim bon on a que conseiller te botal raté parce que RP ba on peut voir ça les am ça c'est tu préféré y baner vidéo pour tu na site ni peut côté limbongo c'est parce qu'il y a que vidéo il y a moi sur état la ma côté la ma un plus. Donc, volonté, on a quand même à y aller à Koki Koloba, y pas Koko ça, mais on reconnaître rien des codes sans bon, tout le baka, Dieu merci. Donc, même si on t'a dit, et ça problème, t'es mis sur Zamba, pas mon ma façon est belle. Et ça, quand na YouTube, t'es. Si on t'a dit na YouTube, est-ce que tu colles bon à YouTube? L'autre natif France, n'a bon à YouTube. Non. Et ça m'a rappelé quand on va en Zambie, donc on a que. Il y a problème té ils appellent que nazo saboter YouTube toni non ils a qui ngamo pe soué na nga et que to chaka logo mais malheureusement que la vidéo on dirait pas cha logo té wana bo meka ko kanga mo mutema bozana bino bien kwa na bino mingi tout le monde a kala mingi té bonne fête bonne année 2019 nous avons mon bino akokisa baposa motema na bino abikisa bato nyonso bamaladi apesa bango santé apesa kimia na bato bazangi kimia mabala na bato bazangi mabala bala na bato bazangi bala donc 2019 ezala année moko ya témoignage
Au nom de Jésus-Christ. Mais c'est nous qui toujours dans obéita c'était beau qui s'attend et racheter les temps. Qu'aucune église y a ma bête. Mais là, quand ma problème dans la famille, tout y a ma continue. Combat spirituel clé. Clé. Bisous. Oh là là, non, kate. En petit cas, c'est un oyo na chico. En petit cas, c'est un marché.